Tolanda na video oyo, après tosolola après. Mais soki oke kote ya Fally, eya makambo ebele ezaki ya leki Ferre Gola. Là, il faut tondima yango. Eloko sikoyo ezala nini ezobomisa bato? Napesa exemple: combien de productions ya basala minene oyo boyebi ezaki ya Fally ezala annulé au cours de 12 derniers mois? Mais so boke pa Ferre Gola na bino, basali ya minene, na otanga no basali moko to ba 5000, non, non, basali ya minene, omonake Ferre Gola baéchec ya basala minene makasi bongo. Natangelo mpe ya Fally. Tangela ngai. Stade de Martyr. Stade de Martyr ezalaki annulé. Ezali annulé pour la raison nini? Ya bamboka, ça rien à voir avec Fally Ipupa. Non, Stade de Martyr eza Yo moluka ba raison. Non, non, non. Yo moluka ba raison. Raison ya mboka, rien à voir na production. Alors mamba Yo moluka ba raison, yo moluka ba raison. Obike ngai nafandi, omoni ngai nafandi boye, omoni ngai nafandi boye, yaka tosolola, tosolola. Ntango na oloba te, yo obi otangelo date. Mais Stade de Martyr wana, oyebi raison, même yo mpo oza mopanzi. Ya Ferre oyebi raison, ya Ferre oyebi raison. Non. Ya Ferre. Mais eza ba même raison, c'était dans le même. Mais siko, mais siko ya Ferre oyo eyaki annulé, ah, oyebi raison là, mais ezali quand même annulé, eza annulé. Même raison par rapport à ma Miziki, musique soki baba mboka te, s'il vous plaît, musique, ça arrive na baartiste musicien. Ezali pourquoi baboya baconcert? Ok, non, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, musique, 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 musicien nyonso, makambo ekomela ye Ferre, même Michael Jackson, baconcert mosusu ezalaka annulé na vie. Mais toboyi te. Non, komona yango te point faible ya Ferre. Exemple, parce que nakopesa exemple mosusu. Continue, continue. Komona yango te eza point faible, parce que nayokaki yo parti moko, olobi awa Ferre alembisa parce que Bercy ezalaki annulé, Paris La Défense ezalaki annulé. Ça arrive na musicien nyonso ya mokili. Te, mais ayeleki. Ah, ok. Bon, Fally ano akobeta Stade de France. Fally ano akobeta Stade de France, omona deya publication yake Fally Stade de France, billetterie ou bien baflyer déjà ebimi, après eza annulé. Non, Fally alobi na monoko. Annoncaki yango déjà. Non, annoncé, ntango moto annoncé, empêchement ekozanga te. Mais oui, frère. Mais ce ya Ferre Gola eza différent. Ah, pourquoi? Tomoni bapapier, tomoni makambo tout déjà, promotion ebandi. Merci, merci, merci à Ferre, merci à Ferre. Omona papier na nzela, osomba billet ya Bercy ya Ferre? Yaya, oyo naomona oyo nga moko. Bercy te, natuni yo question. Non. Bercy ya Ferre, osomba billet nango? Billet nango etekama, billetterie efongama, affiche nango oza nango? Ndeko. Ezali mpe kaka. The Game, nalandi yo chez Mige Nyema, olobi ke Fally aza populaire, aleki Ferre. D'accord, tondimi yo, mais ozalaki incapable ya kolobaki Fally atonisaki Stade de Martyr koleka Ferre. Obandaki koconfirme yango kino Ferre Gola asalaki plein koleka ya Fally, parce que Ferre ezalaki déjà na 14 heures, stade ezalaki plein, débordement, entrée ezalaki su te. Ferre Gola mataki na 16 heures, basisi concert na 19 heures, bato baki ba 20 heures batalaki concert ya Ferre te na Stade de Martyr. Olobi kino pendant 12 mois oyo toya na eloko Ferre Gola aleki nango Fally ya liboso. Ferre Gola aza premier artiste africain oyo asigné contrat de collaboration na Adidas. Nano artiste africain asigné contrat te, mais c'est Ferre, mpona koaccompagne concert na ye Adidas Arena. Basali ba t-shirt, basali ba chapeau, basali baécharpe, basali babiloko ebele mpo batekisa yango na batekisa yango mpona événement wana. Basuki kaka wana te. Na événement Ferre Gola Genève Arena, bamemaki yango kuna. Ferre Gola aza premier artiste congolais oyo acrée boutique en ligne kaka na accompagnement na partir ya concert na ye ya Adidas Arena na 2024. Oyo ezaka baréalisation oyo Ferre asali na 2024. Ferre Gola biso émission en streaming na 2024, après kobeta Couleur Café. Abetaki Adidas, double Adidas Arena, Genève Arena, Couleur Café, ayeli biso émission en streaming payant e Ferre Gola atouchaki mbongo plus ya 200 000 $. Ferre Gola atouchaki, eza baapport oyo tolobeli kaka Ferre Gola na 2024. Tolobi mingi te ya mosusu. Ferre Gola na Festigola, festival oyo premier artiste rumbiste aya na festival na Congo mpona kovaloriser culture mpe art congolaise. Heureusement, ezwaki mwa badérapage, mais esalemaki toujours parce que mbongo na bango batiaki en jeu, esalaki mosala. Ezaka parmi belema ya 2024, Ferre Gola abengisaki Werrason, azalaki par événement. Ainvité baartiste internationaux bayaki, babimi ba Côte d'Ivoire, babimi bawapi wapi, bayaki mpo na événement, basud africain bayaki ntina Kini. Fally arakaki bato kino akobeta Stade de Martyr deux fois, abeti te. Babimisi affiche, billetterie bafungoli, abeti te. Balongoli wana, bake na Ndolo. Ndolo, eloko Fally abetaki na double Ndolo, Ndolo ebetamaki mpe te. Fally azalaki na calendrier États-Unis, abeta concert États-Unis, abeta na Canada, abeti concert te. Areporte na mois de janvier, abeti concert te. Alakaki bato na janvier 2024 ya kobeta, na juin 2025 ya kobeta Stade de Martyr. Tomoni Stade de Martyr te, tomoni non, Stade de France. Alakaki bato na juin, alakaki bato na 2024 ke na juin Fally alakaki bato kino akobeta Stade de France na mois de juin. Aza na trois producteurs bazowelela ye. Mais ti tokomi na mois d'avril, tokomi déjà lelo fin ya mois d'avril oyo, tomoni esika moko te affiche ebimi, annonce esalemi. Mais depuis asala émission pa Marius Munga, eza na YouTube. Biso tokokende na bino babiloko boyino moko bokreaka, baconteneur na bino bokreaka, bozoya nango. Soki bozolinga boya bokosela Ferre makambo, soki oza pro Ferre, soki oza pro Fally, tondimi yo. Mais oza analyste musical te, oza na chronique musicale te. Yo ozosala, osala chronique ya kofinga. Ça, ce n'est pas la chronique musique, parce que na chronique musicale oyaka na chronologie. Parce que otiaki 12 mois, na ntina 12 mois wana fallait kobeta na Bordeaux, atondisi te, rideau. Saisa ye moko alobi yango. Na Lyon, rideau. Akebeta so na mboka nini abo, rideau. Baconcert nyonso Fally abeti na Europe na 2024 ezalaki ba rideau na rideau. Soki okoya koloba biso eloko nini yango ke Fally aleki nango Ferre, soki yo ponaki Fally akoya kobeta na événement na mariage na yo, d'accord, toboyi te. Mais Ferre Gola aza na 2025 oyo oyo président ya Gabon, s'il te plaît, président ya Gabon atindi jet privé na ye présidentiel eye kozwa Ferre Gola na Kinshasa, ake koyemba na anniversaire na ye, bafete anniversaire, parce que boza même date. Eza kaka président aleki Ferre Gola na une année. Bake kofete na Ferre ensemble. Ferre ayembi nzembo na ya Vita Imana, première chanson na Ferre Gola ebima. Vita Imana eza mpe première chanson ezalaka certifié na Europe. Bapesa Ferre Gola récompense ya meilleure génération, ya jeune génération. Bapesa yango Ferre Gola na 2000 ans na France. Mais sikoyo ozoya lelo, moto no bandika ya miziki awa sikoyo kaka mpo Fally aza na kati ya maison de disque ya Warner nde olingi okumisa biso ke Fally, tandis que baplateforme digitale ezala baSpotify, baYouTube, ainsi de suite, Fally nde azogere yango ta. Eza Warner nde moto azogere, Warner nde moto azosomba bapublicité, asala yango publicité en ligne. Yo moko mpo oza temo, oloba na biso kaka na 2024 awa, ofandi ozotala Fally boye, otala miziki ya bato boye, publicité ekoleka na nzembo ya Fally, video no osalaka epa Mige Nyemba nyonso, esika ozoki kotrébucher ezalaka epa Mige Nyema. Yango lelo tokokamwa ke bato bazalaki lo badonneur de leçon lobi bakomi bazoba lelo, lokola bino bokoma bazoba. Non, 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 non. Soki olingi oya na makambo ya ndule, banda kose ressourcer. Koya totia point na vie ya motu, koya tolobaki oyo aleki oyo, non. Il faut ya nde na baélément ke bon, tala période oyo na tie artiste tel asali makambo, artiste tel asali makambo, avant kosignifie, koinsiste ke non, oyo aza populaire aleki moninga, asali makambo ebele koleka moninga. Mais tomoni na 2024 Fally abeti concert ya baBordeaux, baLyon kuna, batondi te, rideau. Bavideo ezali, baextrait ezali, baTikTok bazokizoki mwa ndambo ndambo, bakotaki mwa ndambo ndambo, bakangeli batelefone na bango, batiaki na baTikTok, tomoni na baFacebook, tomonaki na baYouTube, tomonaki baextrait. Fally asalaki plein te na baconcert abeti na 2024, tandis que Ferre biso contrat na Adidas, asali biso bat-shirt, baécharpe. 2025 ofelela biso bière Gauloise, obaki na espace ya 12 mois, Ferre biso bière la Gauloise ekoaccompagne biso na tour oyo. Ozomona ke Ferre Gola, c'est un businessman, aza artiste indépendant, il ne dépend pas de maison de disque, mais azodépendre na baœuvre na ye. Ozomona différence afali na Ferre. Toyebi bien lelo ndeko na biso damu manero koexpliquer biso, hein? Akoexpliquer biso contrat ya 6 360, différence artiste pro, nani, artiste majeur na artiste indépendant. C'est l'artiste indépendant qui gagne trop d'argent, plus que l'artiste nani, artiste na bino bokumisi, artiste na bino majeur. Et ça se voit aujourd'hui, c'est visible. Ferre Gola azogani mbongo ebele, Ferre Gola azogani mbongo ebele. Ferre Gola aujourd'hui, c'est un produit, produit vendable. Mais artiste na oza produit vendable te. Qu'est-ce qu'il nous amène comme produit? Ayeli biso na bacontrat, abeti U Arena, abetaka U Arena na ye. Alakaka bato streaming ekozala na 25 euros, mais streaming esalema te. Ferre abeti double Adidas avec streaming payant. Qui a gagné l'argent plus que l'autre? Qui a investi, qui a fait de mieux que l'autre? Ferre Gola akotisa biso streaming payant na Congo, na Afrique. Pour la première fois, concert betama na Afrique eza na streaming payant, c'est Ferre. Tout ça, ce sont des apports oyo ezala na musique congolaise te. Ferre Gola biso home acoustique, ezala na musique congolaise te. Ferre aya nango, aya na home acoustique. Wana nyonso eza babiloko ezolobela bino te. Non, avant kobima oyo kosala chronique musicale, lamuka na ntongo, sukola, zwa même une semaine, sala parcours, otala artiste na artiste, remonte même banda 2020 ya ti lelo. Biloko Ferre asala na musique, Fally akomela yango te. Fally aza na même pas na cheville, parce que Ferre amemi biloko ebele ya kosakana te na musique congolaise oyo ezala te. Premièrement, Ferre amemi biso home acoustique. Deuxièmement, ayebi biso la rumba symphonique, ayebi biso la rumba opéra, ayebi biso guitare kora na nzembo ya Regarde moi na 2021. Ba 2020 baproduire Fally, yo trace aproduire Fally. Fally amisa nzembo Yo Best. Ferre Gola baproduire une année après, baproduire Ferre, mais nzembo ya Ferre eza na bavues ebele koleka, parce que kuna eza chaîne, eza indépendant. Kuna Ferre aleki Fally, adomine, abloke ye, parce que kuna moyen Fally ayiba na baguki ya le eza te. Mais Ferre abeti nzembo une année après, ya Ferre eza ya koleka ya Fally. Gims mpe baproduira une année avant Ferre, mais Ferre aniati bango tout kuna, nzembo ya Pyromane. Ferre ayeli biso bainnovation oyo ezala na ndule te. Mais tokama motema mabe na bino oyo bolamuka nango na ntongo, bozwa koboya Ferre. Koboya Ferre, c'est bien. So oza na mposa oyeba na boya no Ferre, so oza na mposa oyeba na boya Ferre, mais so oza na mposa oyeba musique congolaise, chronique nango, luka oyeba se ressource. Ferre Gola banda liboso, banda kala, abanda kala. Kowela eza na ntina te.